Nakokutana na bango wana, baza basere na biso, mais soki conseil moko nakopesa bango kaka na ndenge ya télé, normalement nakopesa motu conseil na télévision te. Eza manque ya respect. Mais conseil moko kaka nakopesa bango, nayebisa bango kaka batala charge oyo baza nango, parce que na bagénération na bango wana, baexil, basila, baza quand même bato oyo baza encadre bato ebeye na nsima. Ebele balanda bango kaka bamodèle. Donc nga vraiment, de ma part, nga esala nga mpasi moto explique yango makambo wana shoga. Mais basere na nga vraiment, bokola, makambo oyo bobandi yango mpe kala to na théâtre déjà nde toka na mikili mpona mpe toka eloko moko. Ngai ve na nga Lisala, ve na nga Jani Fai, président Devos Musoba, Zigura, même moral, Disha Baba, même moral. Duche Kapanga. Nga nango tanga. Ah ok, c'est bon, pose. Même moral. Ah, omona biso même moral, hein? Oh, mais aussi c'est après boire ebele ti bamasana. Te, mais wana tangi wana ti même moral. Na Duchesse, Duche, Hans Luzolo. Duchesse ada na kati, même moral. Bato baotala biso, baonyonga prise. Te, oh. Na ndenge mpenza ya kukudimba, ndenge olobi, na ndenge bakini bamaso bozali na bango. Oyebi esprit, eh? Voilà. Esprit oyo, esprit ndenge Nzambe asala biso, Nzambe asala biso mpo tozalaka boye te. Eza na bato misusu ozala na bango mpe vino ekobeba, oza comprendre? Mais nazokolaka masolo na bien. Koma yo kozala na motu, bosokolaka boye, so opesi mokongo, moto abeti liso na se. Mais mwa mobali te, ngai na Paris babetaka nga te. Ngai eza na mutu akatanga, akima. Nga banda nakenda Paris, no nabunda te. Na babunda kwani nazalaka place ya baplay, tovivaka bien na bango. Nga moto akatanga, donc naokɔta na voiture, mpo nakɔta na voiture, moto aye na cutter na mokongo na nga, kati nga, akimi ngai. Me nasanga te, eza kutu ekoswana te. Jamais. Olandela pe te? Ti lelo procès no bakata te. Nga mondele alingaka bakata procès, faut bapreuve tout ezala, donc faut azala na baélément ebele. Nga na Paris bamenasanga te. Bamosusu bazala bacomédien, mosusu bazalaka aime te na Paris. Sérieux? Nga soki nga te nde bamisusu babetama ya kosangana te. Batelema, eza kaka question bayoki kaka likambo président mi mutu afo tolia ye frein te wana mutu na nga navivaka bongo. Nakolinga teke place moko boye namona malheur ya mutu oyo. Sikoyo bato misusu baza capable ya kosala yango, ozomona bayuma ebele na benga na bango mosika na ngai, mais tokovanda na bayuma te. Ke soki bazouta nord mpo ne baye bakine, baya kotala mosusu bafamille, baya kosala bafere na bango, batika kobetaka bakombo ya bato bazalaka na nord, comme ke bato wana basufaka. Koya kine eza eloko te, koya kine eza nango eloko te. Donc nga mpena nde naa boye, nabeti 8000 km likolo, risque, tala risque place toza, toyebi te. Mais bu okomi mama okina, oyesi kotonga, ah ouais, eza lisumu, triple lisumu. Mais bana mai mosusu bana makambo wana yango, ozomona ye monde vivant évolua pena te, évolua te, parce que mitema bato mingi bazala ezali trop noir. Non, c'est kombo Aimon wana kutu frege eza Aimon. Bango na théâtre bakotya Aimon. Oh, bolinganaka te? Nayebaka te so bolingaka bino, nalobaka langue nini nango, nayebi mpe kaka lingala. Mais ntango bamosusu bayaka bamikili, bango bayaka bakina awa, balobaka lobaka ba n'importe quoi. Donc yo ozwi no otali risque ya 8000 km na yo te, vraiment oyeni okala Kinshasa mpo ya kotonga. Mais so moto ozotonga wana mpe otonga ye kaka na miso ya bato, mais na conscience na yo na Nzambe, yo moko oyebi dayake tipo aza misik. Ozo comprendre? Nga aza na nord, bato babomanga ya osakana te, minute agalera na mikili. Mais so otali vie na nga na bango, je vis mieux. Sans mokanda. Beaucoup plus, donc mieux plus que eux. Là je te dis, Dieu m'a-t-on parlé. Sikoyo bato mosusu na ndenge akuludimba, na ndenge sans esprit, na ndenge akiyuma, na bayenga bakomisa yango ndie eloko moko place moko, bato oyo bazanga baesprit badimne bango. Ozo comprendre? Sikoyo ntango makambo ekoti wana, nga sikoyo makambo wana naotala bango kaka de loin. Yo imagine ke ofandi mpena boye, okoti na sali groupe, obimiti mokota mpena boye, okaka. Mwa ndambo ya bato mo bapesi sali sali sali, mais bayuma mosusu basalue te. Mais soki likita na bango ya bayuma mo bakoti, babwaki sali, mais nayebi so mbula ti. Bango na bango na. Sali sali. Première fois natalanga na bia awa, naomona deya makambo eza. Eboso bango bando ozala connecté te na ya oyo bando opesa sali. Papa, bazala connecté te, bakende wapi? Ah, natali na bi awa makambo eza awa. Mabe eza. Nabeti yango kara deuxième, yobi kaka spiegle aigle mwa mosika otaka na se deuxième sali sia. Donc nzoka nde bana mai basala deya likopa na bango moko emono vivant, basala so groupe na bango mwa WhatsApp, bakotaka. Mais na moment vivant bozalaki bio Hans, Duche président ezalaki na Duche Saisai. Mais ngai nayebi te, est-ce ngai nayebi na makambo wana te? Ngai azalaki na groupe. Bana mai oyo ezalaki peut-être bazali libanda wana oyo bandomona bango sisi mpe wana ezali banani? Te, nayebi te. Ngai ntango ntangaka bakoma bato te. Voilà. Exemple TV kitoko, rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV babi, bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a pas lignée, il y a pas nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye Baresi baza na biso na lelo. Ah, Baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Bienvenue à tous et à toutes. Exemple Télévision, votre chaîne de l'excellence. Barési Baza, messieurs les journalistes, grande joie de présenter cette émission. Vous êtes plus de 37 000 abonnés qui nous suivent de partout. Alors, merci pour cette confiance, pour cette fidélité, cet amour que vous ne cessez jamais de manifester à mon égard. Donc, moi, je vous les réitère. Donc, Nzambe apambola bino, bozala wana toujours, bos'abonner, bopartager l'émission et ça ira très bien. Un grand merci à Deo qui est derrière la caméra, la pose de vue. Pourra pas dire aussi un grand merci à Yannick Chamba, Bossamboka. Il n'y a pas de que toi, Babi Mikolo, toi, na Karem. Donc Yannick Chamba Godson, Motema Clarisse Ganga, maman sociale. Ne pourra pas penser aussi à celui qu'on appelle Juris la merveille, mon mamie, Shekina Vumbi, qui torope badola. Ezalaka na yo, esalaka très bien. Et Malik Arafat, clin d'œil spécial à toi. Alors, vous avez vu l'arrivée de cet artiste comédien bourré de talent à sepelisa biso na ba différents films. Malik Arafat, clin d'œil spécial à toi. Alors, vous avez vu Exemple TV, tokitaki mpena na descente wana, arrivé à cet artiste comédien oyo abima mboka ya beaucoup de temps. Président Mimi, 2 minutes. Igor, mpona komba parler na ndenge ya scène, 2 minutes avec lui. Toza na ye sur ce beau plateau. Bomonaki arrivé na ye un Exemple Télévision, tobalansaki baimage et pourquoi pas bobengaki nga, bobi luka ye, tosolola, toyeba no mwa masolo 2 minutes. Atika mboka ye ndenge nini, namoni mboka, bamakambo eza ebele. Tout à l'heure toza na ye sur ce beau plateau. Alors, deux so tozo partager même avis, fongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue na 2 minutes. Ouais, bonjour, bonjour vraiment. Donc, merci beaucoup. Na ndenge ya bienvenue. Donc, toza na mboka. Voilà. Danger. Komona déjà santé mamutu kitoko. Donc, Dieu fait grâce quoi. Voilà. Nzambe azobatela, azopesaka oyo nazosenga ye. Exact. Donc, ça va. Voilà. Un mot gentil na bato nyonso balingaka yo, hein, oyo baza partout dans le monde, oyo bazwa bakwa kotala yo na Exemple TV. Ah ouais, donc bafan nanga tout déjà, bafan oyo balingaka Igor 2 minutes. Donc, ngai oyo, je vous aime beaucoup. Donc, nalingi bino trop. Donc, bino tout boza mpenza na idéologie ya Mimi Beton. Donc, un temps. Accueil wana, obima mboka kala, ça fait déjà combien de temps depuis okenda libanda? Ouais, ça peut faire 10 ans, hein. 10 ans. C'était quand? C'était 2000. Non, c'était à 2011, si je ne me trompe pas. Ouais, donc, nazongi na 2021. Donc, Na Bwala. Ah ouais. Nazongi na mboka. Donc, mboka bakoko ko. Esalaki yo ndenge opréparaki déjà accueil yango? Parce que osandisa na bacommentaire, bakoloba. Bato bayaka na bango Kinshasa, mais ya 2 minutes ya mystique. Bato banomona ye bakala ya bamusicien, mais président Mimi okiti, osentir accueil moko très chaleureux. Opréparaki yango déjà ou c'était une surprise pour toi? Oyebi sikoyo eloko yango na olobaki, bato faut batikalaka na badette morale. Ozo comprendre nde tozalaka boye. Ya des artistes oyo bango bazalaka bayeba kosoigne baterrain na bango te. Nga aza moto oyo naliaka na bato, namelaka na bato, nalalaka na bato. Donc babiloko mosuku te esalama ye surprise. Ozo comprendre, nga nayebeka mosusu nakomonaka mwa trois personnes to deux personnes mobo nalingaki kutu ke naya briske donc nasala bato surprise. Ok, bango nde baye kosurprendre nga. Donc eza ke kozala na bato bien eza bien. Ozo comprendre, donc esali nga plaisir namoni bamaster oyo tozala na bango neti bashoga, bapupon tati, petisanga poupon, bamicho. Donc micho baza na makambo na bango kosala, mais baza kose sacrifier. Mosusu mpe bovanda mpe boye, mosusu banda ntongo ti soir, baa mpe na bafoyer na bango, baa mpe na makambo kosala. Donc eza ke soki nga de ma part nazalaki bien na bango te, bakoki kose sacrifier bongo te. Donc eza moko ya baréussite ya makambo mosusu tosalaka na vie. Donc nga mpe na vie na nga nde nazalaki na kini na pasango bongo. Donc ezalaki palais na nga, ezalaki palais moko bato tu baondo oya. Donc baartiste tout bayebi dayake. Donc nde toya boye ero bayebi dayake Duchesse kuta yango zaka so amoni 14 heures, ayebi kaka ke minute abete ya mipanzi. Donc dongo eza wana. Donc bango tu bayebi. Donc eza eloko moko, donc ezalaka naturel. Donc nga nazalaka na eloko wana Nzambe apesa nga, namona yango mpena eza moko ya balikabo oyo Nzambe apesa nga, donc ya moko ya badon wana. Donc ça va. Pour la petite histoire, moto mosusu atombé kaka première fois lelo na Exemple Télévision, 2 minutes théâtre yango, carrière obandaka yango d'où et puis poto kozonga? Na bacarrière nanga, na banda na troupe Sans Souci à l'époque, père son âme. Papa Sans Souci. Papa Sans Souci. Nga atambola bagroupe ebele te. Nga par troupe Sans Souci, après Maman départ ya Nzonzing. Nzonzing, après na ndenge Nzambe akosunga nga na nde nayo voyage, ouais. Par rapport à bastyle de jeu oyo biso nyonso toyebela, 2 minutes abimela nango, ezalaka mpenza facile te mpona motu mpenza bima boyo s'impose mpe na yango. Wana omona bavie na biso ya José de Londres, Sida Bilele, osentir ke tomona mpe 2 minutes oya mpe na luya bu ekanga. C'était facile ou soit tozwaka mpe idéologie par rapport à bakulu to okutaka avant yo? Kasi omoni eloko ntango oza na posa ya kosala eloko mpo yo mpe nasira vo banda bulono oyo banda kotala mpe bato. Voilà, malgré oyenaki yo, mais oza mpe na mwa côté moko ozwaki bwa nini mpo esalaki yo. Si, si. Bon, nga mpe naza na bato, toza mpe na bato na banda kotala à l'époque na inanana, tout ça. Kanda olobi, c'était pas facile, papa, ya kobima ya kovimbisa motu place moko na nzonzingi oyo yo oyebani te. Donc à l'époque ezalaki mpo bazwa yo mpe. Ya kosakana te, oya mpena boye. Donc ata oza donc ata oza na talent, donc lokola donc baotala opamba. Baotuna kutu. Oye mpena na tournage boye, mpena yo moko otala mpena bato mosusu baotourne boye, oleli yabi: ah, oyo acteur, oyo actrice, mais ye aza na succès kuna na nord. Balingi mpe ye. Donc ye balingi. Donc producteur aotya ye par rapport à recommandation. Voilà, donc yo ata osali nde nini, ah papa, pasi ya kosakana te. Nakenda tournage ya vie nanga Major Bisadidi à l'époque, je le sali. Nga namoni baacteur na baactrice mosusu bazojoue, mais nga mona otala mpena na bi: ah, mais ah, minute bongo azozanga awa te, mais na akotya o te. Bango nde eza wana, mikili elengaka bango, mikili esengaka bango, donc bango nde. Ezala banani? Ah, bah à l'époque, ah, tokoki kotanga tanga mo bakomba bato nzimonga. Mais nazovandaka nalayela ya bango kaka coussin, bato jour nakozwela bango kaka couloir. Espace kaka. Espace moko ekomonana eza jeu, bato mosusu bakochange langage. Donc Nzambe aya kosala, nayaka kobeta pièce moko boye na vie nanga Dadi Damien Dimonekene, je le sali. Pièce wana ekenda mpe ecartonna, mais j'ai mpena à l'époque sikoyo otalaka Tiombo mobulu, papa, galère oyo ezali carrière oyo, papa, c'est pas facile, hein? Donc bato baza na besoin na yo, mais bakobengo na numéro nini? Donc carrière mpena ezalaki facile te. Kombo ya 2 minutes? Kombo 2 minutes. Et pourquoi 2 minutes? Kombo 2 minutes ebima, moto apesanga yango vie na ngai Wawa, je le sali, vie na ngai Wawa, tozali na ya troupe Sans Souci. Donc mponga à l'époque ntango na ye théâtre. Na okoka na théâtre te. Sikoyo tellement nakutaka bastar tout ya Troupe Sans Souci à l'époque. Ozalaki passionné te? Bon, nazalaki na volonté ya kosala boulot, mais soki oye omoni bato otalaka na télévision oyo baza na succès, ekimisoka esprit. C'est ça. Ekimisanga esprit. Otala boye, otali pauvre Visa, otali pauvre Malasi, otali bato oyo nyonso oyo oyebi ke bazala na succès na Troupe Sans Souci. Ah, jour moko boye kaka te, makambo ofo nasisango lelo se balection na scène okokaka te. Bamema, okomema to yo moka courage? Nga momi nakenda po nga père nanga moto asalelanga lettre. Le père nanga asalelanga lettre, nakenda nango ntina Troupe Sans Souci. Voilà. Autant nake, naleki, torépété moloko moko boye kaka nde eyalaka koma so eza première répétition oyo banda na ya na Troupe Sans Souci na epate bato. So na kati wana moko mo mwa 2 minutes ebimaki wana, bamo ve na ngai wawabi petisanga yo à partir ya lelo 2 minutes kaka lokola bajenga kuna buda wana bi ave wapesanga bango mwa 2 minutes nde. Wa yo bando jouer kana ngoma Igor. Eh, wana kaka Igor, mais non, mpe oleki na télé te. Voilà. Bu première fois ba nataka mpe ntango bayopesanga rôle, pauvre Mathieu Matondo Mate ya Sans Souci avalide comme 2 minutes. Ntango avalide yango ti lelo kaka 2 minutes, tobakisela yango kaka baprésident Mimi Beton, tobakisela yango kaka ezalaka basoutien nango quoi, bakomo eza ebele. Mimi Beton, président Mimi, donc voilà. Ah, voilà, donc comprenez comme ça, nous sommes avec l'artiste comédien 2 minutes. Alors, lelo ozalaka lisusu te na Kinshasa, na mboka ya bakoko, okenda mikili ya poto. Nde balobaka langage yango ecirculaka ke poto yaka cimetière ya baartiste. Ezalaka mpe vrai? Parce que komona bino mpena kopreste kuna ya mboka kayo, faut kobose et tout, bafilm, et puis nde mpe bozalaka peut-être moko akozala na Belgique, moko Paris kuna et tout, mpona kokutana kosala film nde bwanda kosala awa. Yango wana esalaka ke balobaka ya cimetière du genre bongo, comment? Ok, omoni na mikili wana, ndeko nango na biso vérité olobi, makambo eza très capital. Ebi kotourne deya film moko neti na poto nde tozalaka wana, c'est pas facile. C'est pas facile, c'est pas facile. Par rapport à quoi? Parce que motu na motu aza na batemps na ye. Donc mosusu oyo asalaka dimanche, mais oyo asalaka de lundi au vendredi. Donc oyo mosusu asalaka ba week-end. Parce que mpona kotutisa bato komona kobeta mpena tobeti film ndenge eyalaka, c'est pas facile. Yango ozomona ye mosusu bato balobaka ke non, poto eza cimetière artiste, mais malgré tout ça, on tourne toujours. Ve na ngai Alisala, je le sali, ve na ngai Jani Fay Franco na biso, ve na ngai président Devos Musoba, hein? Bango bayebi tozwaka badifficulté ya kosangana te. Amo ota boye, Zigora aza nde na bela, parce que ti Zigora mso pasaka de lundi au vendredi, donc vendredi na soir fois azwa sous volant po ye sous Paris, donc akome derrière mso akase samedi, faut bosise samedi po dimanche faut zonga po lundi faut sala. Mais tant que baartiste, tant que mosala oyo Nzambe apesa biso, tant que volonté ozwaka na mosala nango, na mosala yango, donc tosalaka effort, totourne na mosusu après 2 mois ou 3 mois, bosangani, bobeti ata mo bagag moko boye, après moi quelque temps bosangani, bosali. Donc mais ezalaka vraiment difficile. Bon, ezalaka facile te, parce que so na biso mpinaki ezalaka facile wana, donc naza komikosa quoi. Mais tosalaka quand même effort, tosalaka quand même effort ya retourner tout ça, kozwa mwa temps, donc voilà. Ya retourner, ya kozwa mwa temps, mais batournage yango ezalaka lokola oyo ezalaka na Kinshasa te par rapport ya bafilm yango, hein? Donc oyebi sikoyo ezalaka nini? Bato balobaka ke théâtre poto ezalaka na mwa badifficulté, parce que omoni bato, omoni bandeko na biso bazalaka na mikili, bango balingaka, bazalaka na banostalgie na bango, balingaka batalaka, batali Gambela, batali kote mo moto bana baoteka mai, babeleli mai mai. Mais il y a des pièces oyo tosala na mikili. Nga asala pièce moko wesh wesh na nord, etalama ya kosakana te. Jani Fai asala vie nanga, Jani Fai asala, si je me trompe pas, Papa Conseiller ou quoi là, etalama ya kosakana te. Ve na ngai Lisala, to tobeta mpe mwa biloko mo bekutu ezoleka mpe ntina bakina, donc etalamaka nango. Mais sikoyo bato bazalaka na oyika bakongo, tobika so boza toya libanda nde soko posa omona ata mwa mai moko boye, mwa potopoto, mutuka moko edendi. Kuna soki difficulté eza, ata bongi bojoue mpasi ata na babanlieue yango mpe, mais te. Kaka kipoto pe. Pasi ya mikili mpe yali. Oui, yango alobi. Pasi ya mikili yali. Sentir kaka ya pasi ya mikili. Pasi ya mikili. Sikoyo bandeko na biso mpo na bango, donc faut kinde kaka. Ok, sikoyo eloko la faut balongola ngo na motu. Tokosala film partout. Ozo comprendre? Tokoki mpe Turquie, tosali film. Voilà. Eza kaka bozala na qualité ya baréalisation na bino ya bien, bozala na bahistoire ya bien, bobeti eloko ya qualité etange nde toza na mikili, donc bakotala kaka. Bongo sikoyo lelo soki tobike neti lelo par rapport association na biso bomoko, tozala nao na nord kala pe te, tokobanda kotourne bafilm po ekotaka na ba Netflix si Dieu le veut, parce que eza na baprojet so esimbi, tobeti baplan, tokota ba Netflix, bakozala na choix te. Boso tosala yango na nord, baotala kaka. Donc eloko wana faut balongola yango, parce que faut batiaka ke déjà film biso toza bamessager, donc toomemaka sango. Donc sango ekipaka mboka te. Sango eza teke bakosala kaka message mo na Afrique te, bakosala message mo partout na monde, dans le monde. Donc eloko wana so bandeko na biso faut basala pena effort ya kodégage yango moke moke. Film ekotourna mais partout. Suffit la conception, histoire. Voilà, conception ezala bien, donc bozala na scénario ya bien, donc bozala na bacasting na bino ya bien, donc c'est bon. Okuta déjà bandeko na groupe Sans Souci? Bandeko na nga mingimingi bena ya troupe Sans Souci oyo nga azalaka na bango mingi, bazalaka su vraiment na kini te, mais nakutani na Piero Ndombasi, ye kutu ozalazala na ere nyonso. Nakutani mpe na Gino Luyeye, Serge Luyeye, ye kutu de tous les temps, de temps en temps tozalazala ne mpe trop. Nakutani su na nene na troupe Sans Souci? Non. Flore Bang, bokutana? Flore mpe nao tokutani te. Ok, akoma lelo président. Na poudre de chasse ve nanga cordon na poudre de chasse mpe nao tokutani te, mais naotala sous d'affaire semaine to semaine prochaine, naoluka nayeba place barepetaka comme ça, na nakotela bango, napesa bango ata mo bambote. Ouais, ça bien. Te kozala na biso nano? Nazali. Ok. Naza nano vraiment, nazali. Bita voyage ya 2 minutes, kotalaka famille to aye mpe na bose mpe na ndenge ya Kinshasa, mpe nalamusa mpe na visibilité ya ndenge ya Kini na bachaîne ya bandeko oyo lelo oyo tozomona mpe baotalisa libanda na tourne batalanga mpe na ndenge ya Kinshasa tosangani, parce que mwa avango mpe ekomi yango, mwa bandeko mpe bauta libanda, bafrère no mpe mosusu bayaki ya batourne mpe bilongi mpe matisa miso mo audience. Ouais, donc nga deya nde naza boye, naza produit moko ntongo deya naza na mboka oyo vouloir pas, fona tourne kaka, parce que bato ebele na manke bango trop. Si. Ozo comprendre? Déjà nde na boye na tourne deja na tournage ya Sila Bisalo, nde deja nasilisi yango. Petit na nga Naomi Barcelone mpe na otosisa tournage na ye, c'était avant-hier. Nani lisusu? Bellevue TV, Bellevue mpe, donc ba bon rétablissement, parce que azalaki malade. Bellevue, je te salue. Bellevue TV mpe deja nasisi film na bango. Nani lisusu? Nde nayebo na mwa minute oyo moke, nazala deja ata ba 7 film. Voilà. Donc ozomona yango, omona mpenaki, donc naozala na temps mpena te. Donc soki olamuki kaka lelo nde journal, lelo nde napemi. Donc depuis d'ailleurs, donc nakokisa 2 semaines lobi mercredi, donc na batongo nazongaka soir. Moi, pour moi esali nga mpe bien ya kokende kotourne, komona mpe mwa bilongi oyo ebakisami na nsima na biso, baleki oyo mpe baye na nsima ya babulo, tosangana na bango. Oyo akozala na temps mpe oyo mpa kozala na chance ya kotourne, ya kokolisa mpe mosala biso mpe bavie mosusu mpe bapesa biso bachance. Donc pourquoi pas mpe kopesa baoyo bazoya mpe na ndenge simaro, donc la chance. Donc mais ça va, beti déjà, donc puis nazobeta mpe kaka. Voilà. Ozobeta pe kaka, clin d'œil spécial à celui qu'on appelle Raïssa Mertens. Gros bisous à toi qui nous suit avec beaucoup d'attention. Pourquoi pas penser aussi à Jonathan Ngana, obésité financière. Clin d'œil spécial à toi. Président Mimi, nayoki yo Air Koloba, na Roland Lopena moi de près. Association ya mino bomoko. Apparemment yo na bomoko ngo oye koya po yo neti toyebelaka ngo na bomoko te. Te, bomoko mikili. Oh. Po bomoko ezalaka na mikili yaka emono vivant no. Mama, emono vivant wana apekisaka bino. Eza question nga na journaliste, okisaka te, tosolola po toyebaki yo kuna. Emono vivant déjà, bato balinga kovimbisa yango, donc tema bango balingaka kotya balevure trop, donc farine moke, levure ebele, donc yango balingaki bavimbisa yango. Ezalaki rien, ezalaki groupe moko ya WhatsApp esalami parce que à l'époque. Je le salue, masalanga vie de loin, Charlie Nongi. Ntango azalaki malade, na comprendre te. Nga namonaka titu baajouter oyo na groupe mwa WhatsApp, banini, emo nous vivants po toyebi de vie de loin, tout ça. Na yina wana ande toyaka kosangisa balare na mamonta oyo esalaka nde totindaka mpo baaider mwana mai. Sikoyo bato mosusu, na ndenge akulu dimba, na ndenge sans esprit, na ndenge akiyuma, bayenga bakomisa yango ndie eloko moko, place moko bato oyo bazanga baesprit badimne bango. Ozo comprendre? Sikoyo ntango makambo ekoti wana, nga sikoyo makambo wana naotala bango kaka de loin. Yo imagine ke ofandi mpena boye, okoti na sali groupe, obimiti mo okota mpena boye, okaka mwa ndambo ya bato mo bapesi sali sali sali, me bayuma mosusu basali te. Mais soki likita na bango ya bayuma mo bakoti, babwaki sali, mais nayebi so mbula ti sali sali. Première fois natalanga na bi awa, namona ya makambo eza. Bango bando ozala connecté te na aire oyo bando opesa sali. Papa, bazala connecté te, okende wapi? Ah, natali na bi awa makambo eza awa. Mabe eza. Nabeti yango kara deuxième, yobi kaka spiegle aigle mwa mosika, otaka na se deuxième sali sia. Donc nzoka nde bana mai basala da likopa na bango moko emono vivant, basala so groupe na bango mwa WhatsApp, bakotaka. Mais na emono vivant bozalaki bio Hans, Duche, président ezalaki na Duche Saisai. Ngai nayebi te, est-ce ngai nayebi na makambo wana te? Ngai azalaki na groupe. Bana mai oyo ezalaki peut-être bazali libanda wana, oyo bandomona bango sisi mpe wana ezali banani? Te, nayebi te. Ngai na ntango ntangaka bakoma bato te, tout ça. Tala kaka eloko ezalaki na mwa idée ya bien. Tala kaka fiston sai ya bato kutu auta nord, autaki na ya nord mpona tosala association wana, banini. Donc mwana mai asedona mpe na sepumonaka. Donc ebandaka na groupe WhatsApp. Idée ye na association, voilà. Nayebi kutu te soit basalaka makambo na monga azalaka te. Ngai nayaka na koti président nde nini, sali groupe omema karaoke. Ngai awa bayuma baza awa te, me nayebi makambo solo. Eza na bana mai mosusu balukaka, eza na moto mosusu alukaka kodiminuer yo parce que ayebi force na yo, mais sikoyo na direct bo aomeka te. Mais bozala na bakini na mambo odiminuer ezalaka te kaka miki. Mais kasi nord, mais Kisasa baona odépendre mingimingi na ngai te. Mais ngai nazali charge na bango te. Mais soki ntongo ake nord sikoyo, akoma osomba mwa basket na mwa facilité. Yango nalobaki jour wana na émission moko boye: faut pas kosala relation na motu ntango moto ampiaka. C'est ça, parce que nakipiaka motu. Nakipiaka oyeba vraie face na ye te, parce que so oyebi ka dépendaka na yo, ata olobi ha, ezalaka ha. Ozo comprendre? Sikoyo nzoka nde Nzambe abatela biso, aprotéger biso, apesa mpe chance tokende biso nyonso banord mpo toyeba bacomportement baya mai mosusu. Ozo comprendre? Nga aza na nord, bato babomanga ya basakana te, minute agalera na mikili. Mais so otali vie na nga na bango, je vis mieux. Sans mokanda. Beaucoup plus, donc mieux plus que eux. Là je te dis, Dieu m'a-t-on parlé. Bana yakenda poto, nga asala na kati bongi nanga 3 heures, nakoti na voiture na nga akayu, nasuka sanza mpe nde mundele akosaka te. Pa. Evandi. Mais ntango bamosusu bayaka bamikili, bango bayaka bakina, balobaka lobaka ba n'importe quoi. Donc yo ozwi no otali risque ya 8000 km na yo te, vraiment oyeni okala Kisasa mpo ya kotonga. Mais so moto ozotonga wana mpe otonga ye kaka na miso ya bato, mais na conscience na yo na Nzambe, yo moko oyebi dayake ti mpo aza misi. Likambo ya kisongisongi yango yaka yo to ezalaka mponga moto asalaki mpena kisongisongi makasi, ezalaka nde yo 2 minutes, oui. Nde olobi boye, bato ebele so batali, baloba makambo nini ozoloba. Ouais, bon, nayebi te so. Nga azalaka direct boye, nga azalaka te. Nga so otuni même bacollègue nango oyo tozalaka na bango, otuni fiston sai, otuni ve na nga Ladi Esobe, je le sali phénomène. Nga azalaka boye, nga so olobi nanga likambo sikoyo na beti yo kaka boye. Bamoko, oui. Nga abeta likambo na nsima mokongo motu te, ke onake nasala baacrobatie, baligne courbe te. Ngam na ligne droite horizontale, na niasi yango mbala moko. Sikoyo bayebi ndenge na vivaka, mais bango sikoyo nde baza wana, bakenda bakoma sikoyo baviva bamosusu baza mpo eza na bato mosusu na théâtre, akokende na place moko, abeti lisolo na yo, akoseli yo. Donc oyebi nde tozalaka, tozosala scénario te, topréparer tableau. Donc abongiseli yo lisolo moko boye et puis aobeta yango avec précision, on dirait ya solo, mais eza ya lokuta. Toza na bango na théâtre ate totona barace ebele ya kosangana te, bandoki. Oza comprendre? Mais ngai oyo nazwa baproblème ebele mpo na bango. Mais ntango bayaka nde naye boye, nde naye kili boye, nayoki makambo ebele, mais naseki si ata vana ye na mikili na banda koyoka yango, mais naseka kaka. Genre ke ni barefoulé yo? Te, genre kaka ke donc minute na mikili nde na otoloba ti ye kutu piaker akokaka te ya. Mais soki otali nde tobivaka etanke bato tozalaka na banord, rien. Y a pas match, y a pas. Te, y a pas match, y a pas photo. Nasomamba solo, nasomamba solo, y a pas match, y a pas photo. Mikili deya mpo olonga yango, deya fo olonga 3 heures, 4 heures, olonga mpena 3 heures, réveil, olamuki mpena, donc okoti douche, obwaki mai, tout ça, banini, ozwi mwa leba nini, tout ça, yo wana na caoutchouc. Nga alonga deya nord kala, nga alonga mpena nord ya kosangana te. Alamuka 3 heures, nalamuka 4 heures, nalamuka 5 heures, nakendaka kayo, oza comprendre. Donc sikoyo eza kaka rappel ke soki bazouta nord mpo nde baye bakine, baya kotala ba mosusu, bafamille, baya kosala baaffaire na bango, batika kobetaka bakombo ya bato bazalaka na nord, comme ke bato wana basufraka. Oya kine eza eloko te, oya kine eza nango eloko te. Donc nga mpena nde na boye nabeti 8000 km likolo, risque, tala risque, place toza toyebi te, mais bu okomi mama okina oyesi kotonga, ah ouais, eza balokwa lisumu, triple lisumu. Mais bana mai mosusu bana makambo wana yango ozomona ke emo nous vivant évolua pena te, évolua te, parce que mitema bato mingi bazala ezali trop noir. Non, c'est kombo emo wana kutu frege eza emo. Bongo na théâtre bakotya emo. Oh, bolingana te. Nga nayebaka te so boninga baza bino naloba langue nini nango, nayebi mpe kaka lingala. Ke bete biso kaka ya lingala. Ah, tala, so ozoluka bolingo, luka mosusu bolingo mosusu, ozoluka bolingo oyo moko ozolinga oforme, ofonde bolingo no mosusu na bato mosusu na barelation, tout ça. Na théâtre déjà nde toka na mikili mpona mpe toka eloko moko. Ngai ve na ngai lisala, ve na ngai Jani Fai, président Devos Musoba, Zigura, même moral, Dishababa, même moral. Duche Kapanga. Nga nango tanga. Ah ok, c'est bon, pose. Même moral. Ah, omona biso même moral, hein? Oh, mais aussi c'est après boire ebele, c'est pas moi ça. Te, mais on atangi wana ti même moral. Na Duchesse, Duche, Hans Luzolo. Duchesse ada na kati, même moral. Bato baotala biso baonionga président. Te, oh. Na ndenge mpenza ya kukudimba, ndenge olobi, na ndenge bakini bamaso bozali na bango. Oyebi esprit, eh? Voilà. Esprit oyo, esprit ndenge Nzambe asala biso, Nzambe asala biso mpo tozalaka boye te. Eza na bato misusu ozala na bango mpe vino ekobeba, oza comprendre? Bana ozolaka masolo na bien, comment yo kozala na mutu bosokolaka boye, so opesi mokongo, moto abeti liso na nsima. Mais mwa mobali, oh, bana basi, makambo toyebaka ezali mpona bana basi, mais lelo ko bana basi mosusu bavivaka bango te. Mais na théâtre ezali, oza comprendre? Donc eza na osanti ke état d'esprit eza différent, état de toi, donc toi esprit moko te. Ve na nga po Firenze, même moral, nabosanaki vie na nga kuya alobaka oleki yo ozotala osala émission, ozobwaka te. Ve na nga po Firenze, même moral, akosakana te sa côté bameta métallique, bamama na biso ozonga nango na poto, baza ebele ebele mosusu na bo bairene Makiese, donc baza ebele, bafatu Miracle, même moral. Soki otali kala bato wana kaka wana toza na kina awa, soki otali kaka na bacomédie oyo awa bayokanaka te, ndenge mpe kuna sikoyo mpa na nga, so nga nde na général à Paris. Te, oyo akini batombokaki, basalaki révolte par rapport ya koloba ke bataka bango te na groupe bato ya Emono Vivant. Landela makambo wana bien, oyoka kaka base na do moko ebetamaki, bacukicuki, banini, tout ça. Biso lelo nde toza boye, donc tokoli déjà, oza comprendre? Faut tovivaka na amour moko sincère. Nga alingi zala nanga vrai. C'est ça. Oza comprendre? Likambo eza boye, olobeli mama minute, tout droit. Parce que tomelaka ensemble, toliaka ensemble, kogliselenga mpe plan. Voilà. Sikoyo basembla wana, nga makambo wana alinga yango su te. Nga basembla wana, non, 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 nga basembla wana alinga yango te. Yango ke yango mona nabenga na bato ebele pembeni na ngai. Oui, nabenga na bango, tovivre mpo tosokola nini. Tovivre na mpo tosoda zela na yo, oza vrai te na nga. Tovanda mpo tovivre mpo nani? Nayebi teke nga aza na nga saint, napela mabe na nga, mais makambo esengelaka mpenaki oyo ezalaki ya métier, esengaka ezala mpo etambola bien. Naza na bacapacité wana déjà, nakotrahir moningo nazalaka na ye te. Donc mais bato mosusu nayebi te, nayebi te. Donc soki eza maladie nini ya sika? Des fois regretter nango? Si, naregretter nango ko. Oh, bovandi mpena na bamasa boye, lelo mpena bokabwani, oka 2 jours mo moko motu moko azobengo: "Oh, mais yo ndeni oza te, tosali réunion moko." Oh, ye mo navandi mpena boye na bi, mais bato oyo. Peut-être oyo mpo boulot fort. Mais na mikili fo osala ti, na mikili so osali te, papa. Bouger minute moi aza nelaka. Jamais na ndenge ya kuludimba, motu moko arevese bango. Ah, papa Nzega. Basalaka nini neti donc minute ndenge aza wana. Donc na idéologie na ngai mo nasala bino boye oyo, ntongo na osala yango bino na Afrique, bino na Zaire, ngai naa na mikili oye bokuti nasali makambo na ngai, tosala yo ndeni mwana mai ozoyengayenga zala. Mais na kuludimba yo okesala lokola tobeta deuxième wenge. Ah, tala, tala mitu ya bato, tala mitu ya bato, tellement Satan yebi ke jour asuka oke ye moko te. Amema. Bato. Donc siko bato yango mpe siko bamemami, tala angaye oyebi ko bato ya maboki oyo baza mystique ya kosakana te. Ado, oh, tala papa, bavie eza différent, tovivra nde moko te biso. Si, exact. Tovivra nde moko te, na moto ana motu na ye. Ntango tozokola, nga sala nga plaisir ntango namoni mpenaki mpo nga ntango nakende mikili, nakuti baya fai, nakuti. Mais sikoyo ntango bana mai bambokoko moya, ngai esalanga mama na plaisir die matampa namona bon famille na ngai mpena ya Kisasa yango tovimbisa mpena. Donc nzonga nde olingo ovimbisa farine place bato na maboko baza, eza ovimbisi bango, babwaki kaka mikate, ovimbisi bango, omonaka pâte ezodiminuer. Ngai azodiminuer pâte atotie levure. Voilà, monsieur président Mimi. Donc clin d'œil spécial à toi, Tati Poupon, je te salue. Mais lelo sikoyo bomoko kuna mpe eza mpe kaka bandeko na yo mpe kaka oyo lokola kuna bolia, bomela, bostafa. Assurance nini oyo oza nango kenda bato bomoko okokutana nango te na makambo okutana nango kuna na monde vivant? Te, non, mais nga déjà de ma part, nga kutu wana kutu etali nga te. Nga l'essentiel bomoko eza bomoko, bato nyonso baa bomoko, baa bacamarade na nga te, ocomprendre? Mais toza bacollègue. L'essentiel eza ke but oyo toza nango na kati ya bomoko, soki ezali ke yo tosala boye moins 1 franc mpo tosala boye, nga napesi. Mais na kati ya bomoko naa mpe na bacamarade na nga. Bacamarade na bomoko? Bamasa na nga shoga bazali, bajinola bazali, nani komini nani micho bapetite sœur mpe bazali, bagrande sœur mpe bazali. Nga mpo na nga l'essentiel eza nini? Soki idée ezali, soki mwa contribution moko eza, soki naza nango, napesi, parce que eza mpona kosala, mpona kotambwisa makambo ndenge ezosenga etambwisama, ocomprendre? Siko différence wana eza par rapport à nde nayebi soki oyo nga na considéraka comme, ozo comprendre, bafrère. Donc ndeni bayeboye nga mpona encadre bango na ndenge ami, mpona ndenge Paris wana na bacomédien, ngamu na encadraka. Oh, mais nazoyebi biso ti babase oyo ya Paris wana, babase ya Paris, place babase na baplay bazalaka, tout ça, nga nazalaka wana, nga naliaka na bango, nga namelaka na bango. Nga bamosusu bazala bacomédien, mosusu bazalaka aimé te na Paris. Sérieux? Nga soki nga te nde bamisusu babetama ya kosangana te. Batelema eza kaka question bayoki kaka likambo président mi moto afo tolia ye frein te wana motu na bino. Nga navivaka bongo, nakolinga teke place moko boye namona malheur ya motu oyo. Sikoyo bato misusu baza capable ya kosala yango, ozomona bayuma ebele na benga na bango mosika na ngai. Mais tokovanda na bayuma te, faut tokovanda, so tokotambola, faut tozala même moral. So toza même moral te, ça sert à quoi? Ça sert à rien. Toza na bafamille, toza na bana, donc toza na basi, donc tokoki etika basi te na bana na biso koalika makambo boye ezanga ntina, naza comprendre? Ou bien toza, ou bien toza te, ça passe ou ça casse. Président Mimi, koyoka mpe lisolo moko outi obeta, olobi ke. Ezalaka bato mosusu na ndenge ya base bakokosala mpe bandeko no bacomédien mabe babelelo président ndenge moto na yo fini. Nayoka lisolo moko boye, nayebi te, vu que naza na sur le plateau, babi prese apparemment on dirait na mikili wana babetaka yo affaire mo bato moko, soki mokongo, soki mpe ndenge nini, balisolo moko ya bongo. Te, ngai na Paris babetaka nga te. Ngai eza na mutu akata nga akima. Nga banda nakenda Paris no nabunda te, na babunda mpo ani nazalaka place ya baplay, tovivaka bien na bango. Nga moto akata nga, donc naokɔta na voiture, mpo nakɔta na voiture, moto aye na cutter na mokongo na nga, akati nga, akimi ngai. Me nasanga te, eza kutu koswana te, jamais. Olandela pe te? Ti lelo procès no bakata te. Nga mondele alingaka bakata procès, faut bapreuve tout ezala, donc faut azala na baélément ebele. Nga na Paris bamenasanga te te, bamenasenga ndene. Ah papa, so toza baplay, tozalaka partout, place makambo ezalaka, tozalaka. Bamenaseli oni biloko ya bato nasimbaka te, nakotaka kaka bato te, nagardaka toujours bande nanga, mais kimia kaka na baplay. Oke base Gare du Nord, elenge ovandi kitoko, bovandi wana, oke Saint Denis, oke La Plaine, oke partout, okende ozalaka bien, oza comprendre. Yango ozomona sikoyo ke nazalaka kaka bien, nabomelaka baya ya moto, parce que soki ngai nabomi te na Paris wana, na koboma, c'est ça. Est ce que président ezalaka mpe bafanatique te batiaka bino mpe na mwa nungunungu deux fois? Te, nga fa nakotianga na nungunungu te. Nga na banoke nga na soki na vivre na yo, nga nazalaka lelo mo na observaka bato trop. Ata nayoki bato mo balobaki yo ozalaka faux, mais nde nango vivre no na observe yo. So oyoki mpenaki na ye so lelo, so oyoki ke nga nasololaka na motu moko wana te, seke moto wana aza faux, ocomprendre te. Fanatique otya biso na makambo ndeni. Natuni question pourquoi? Parce que lelo nayebi te, otanga mpe internet, ozalaka connecté, tokomona sur internet bapolémique ya basœur na yo Sila, yosi Dinana et tout, ekende mwa babi, on dirait bafani nde bapelisi mwa moto. Te, nga nalobaki nde na soleil na Shoga, nakokutana na bango wana, baza basœur na biso, mais soki conseil moko nakopesa bango kaka na ndenge ya télé. Normalement nakopesa motu conseil na télévision te, eza manque ya respect, mais conseil moko na kopesa bango, nayebisa bango kaka batala charge oyo baza nango, parce que na bagénération na bango wana, baexil basila, baza quand même bato oyo baza encadré bato ebele na nsima. Ebele balanda bango kaka bamodèle. Donc nga vraiment, de ma part, nga esala nga mpasi, moto expliqué yango makambo wana Shoga, mais basœur na nga vraiment, bokola makambo oyo bobandi yango mpe kala trop, oyo boye ozongisa boye ozongisa na oke etala Sila mpesha kuti sikoyo nono aketala te. Donc weekend ono okende ozala na ndako ya Isile, naketala Isile Dinana, kutu ozala ne lobi, si je me trompe pas, nasola na bango. Makambo nyonso eza makambo komemaka na internet te, oza comprendre. Entre le ser bokokutana, bosololi, boarrange yango, donc boyebaka ke oyo alingaka boye te, oyo epa alingaka boye te. Baza na bacharge ebele, baza na bato ebele ya koencadre na nsima. Bafille wana bazoya, baactrice oyo bazoya, bango baza comme bamodèle. Donc soki makambo ya boye vraiment na ndenge mato. Voilà, presque tokende biso maleme maleme déjà na kochite, mais lelo oyo lisolo ya Pierre Tombal, tomonaki yaya Dadi esalamaki, ya Pululu mpe tomonaki groupe WhatsApp ecréame et tout. Na tous les deux déjà bacontribution na opesaka comme d'habitude, parce que oyo ya Pululu plus babi eza initiative ya bino bato bomoko. Si. Pierre Tombali ya Pululu, oui, na contribué, nasalaki mwa eloko, natia mwa eloko mwa moke, mais ya ve na ngai Dadidi Kambala, ntango banda kosala yango nazalaki au courant te, nayebaka mpena te. Mais oyo ya Chiko Fululu, masa akenda mpena, donc wana esalaka nde. Te, bougeanga mabe liwa Pululu, nasalanga bien ata moke te. Oyebi kaka ezalaka ya mosusu yango, ozomona tosalaka bamabe te, komonana mosusu tomonana na bato, eza komonana ya suka yango wana. Yo olobaka ke bon, bon, yo nde moto ofona asale kaka boye nano, mais naoya soanele na retour, oke kokutana ya suka oyo bokutani yango wana. Yango ozomona nayebisaka bayuma ebele oyo basalaka, oyo bayebaka ndenge ya kotambola na vie te. Faut koyeba kotambola na vie. Ngai moto lokola Shiko, nandimaka teke un jour so naye boye, nakuta Shiko te en vie. Lelo naye mpena boye, nakuti masa te, naye mpe boye nakuti manager te, naye mpe boye nakuti ve Dadi te. Naye mpe bo nakuti sere na ngai mindondo te, naye mpe bo nakuti ve na ngai, ve na ngai njili, ve mundweri te. Ozomona, mais ezalaki kaka lokola oke nord, ozonga. Absence to mpe bakufi ebele. Voilà. Donc yango ozomona, on sait jamais na vie, tosalaka naka mabe te. Bato mpe bacomprena makambo yango, baza na bango, bayebelaka yanga fo nazalaka boye, natambolaka mwa boye. Mais pres okolimisa mpe bandeko wana te, pete basala. Te, mais eza ozoloba. Te, ngai azalaka na problème na bango te. Ngai ezalaki na gardan de bande yoi nde na judo toloba. Donc na judo mina tolobaka yoi, donc un temps donc ya kosakana te. Nga na bande na ngai, oza na bande na, mais toyaka na autoroute quoi, bande na bande ne. Nouvelle génération oyo ezoya ya kotala bango, avenir eza, relève eza. Te, mais nga nalobaka kaka ke même mpe na génération na biso, bafoutere mpe baalaki. Génération nyonso ezalaka na bafoutere. Mais motu nyonso oyo alingi mosala na ye ya kokobisa mosala na ye, soki aza na volonté ke ayeba eloko azosala, akoyebaka. Nga Nzambe asalanga grâce, avant nasala succès nayekolaka na mosala. Nga mpe avant nayebana nayekolaka mosala. Ntango naye koyebana, naotravaille su na bagrand mosala yango na babayi teke nakomi ti lelo, no nakóma na kaka te, naprenaka kaka. Donc génération ezoya, oyo aza na volonté mpenake, donc mosala na ye ekende liboso, ayeba o succès esilaka, mais mosala esilaka te. Donc eloko fo bato bakomprenaka yango wana. Donc succès un jour ekosila. Ntango succès esila, eloko oyo ekobomba oyo etanke artiste eza baœuvre na mosala oyo oyebaki. Bo sikoyo, soki succès esili, yo mvwabu na mvwabu, obanda ozala to mati na scène boye, bato baotalaka, okomi mpeza bana bato kanda na scène. Donc génération ezoya, courage ebele, avenir ezalaka ya Nzambe. Donc bapersévérer kaka. Déjà pas mal, deya bato mosusu naomona bazoya bien, pas mal. Donc bayekola ndenge ya mosala, mpo ngai nayaka na théâtre kofiba mbebo te. Ngai mpena théâtre nayaka teke na fiba mbebo. Ngai nayaka mpena théâtre, nakoti na scène mpena boye, bato bacomprendre ke na épisode oyo ezoya, fo basenga nga po yoka ti omi art ya nini. Ntango tomataka na scène, obeti eloko moko boye, oyebi ke mso oza na tableau moko, obeti eloko moko boye, donc mpo bacréer eloko moko na épisode oyo ekolanda, eloko wana moto abetaki eloko wana ezali misiki. Bon, nde eza boye, shoka fo tobende su na eloko wana mpo fo bakisa eloko, donc otikaka bato na somo. Mais bato mosusu eza mpena mati na scène boye mpena, bino mo botaka tableau esila ya nini, ozo comprendre? Ça arrive, mais bafleur kaka ebele nde biso mpe babwakela biso bafleur. Moi, de ma part, donc génération eza nango apersévérer, baya na boulot, Nzambe akosunga. Voilà, Nzambe akosunga. C'est par ici que nous mettons un point final. Président, tokomi na biso presque na suka, mais ki président ngo babengaka o par rapport ya ki président ndenge base à Paris? To président syndicat. Syndicat. Président, donc président de tous les syndicalistes ya théâtre, c'est moi. Deyo. Oui. Donc, naza likolo ya président nani, na bango président Mundweri, président Masumu. Donc syndicat eza likolo. Donc ce syndicat ekweyisi moto abouge te. Oza osilika. Te, mais mpo osilika ndeni? Ye aza président ya TNTP, aza président ya TNTP, mais biso sikoyo toza, nga soki naza président ya syndicat, donc président éternel, ndenge masalanga Popol Mopasula en direct de Paris alobaka, na Michel Kombe Aigle Royal, ndenge olobaka président éternel. Donc voilà. Donc voilà, c'est par ici que nous mettons un point final. Mot de la fin pour l'émission et puis quelques dédicaces na bato nyonso bakozwa libaku ya kotala émission. Te, no, ben nga naza kaka content na bafanatique na nga tout par rapport à baimage na nga nde baotala na baréseaux sociaux, bamoni mpe ndenge naza accompagné na bamaster. Vraiment naosengaka. Boulot ekita to emata, pardon, s'il vous plaît, parce que kuna mpe bozwa mpe temps mpe ya répéter deux fois. Te, ben sikoyo na mikili bina tozwa temps répété te. C'est ça. Tozwa bina temps répété te, donc tokutani kaka nyanyanya, tonyati ngwaku ngwaku ya kosakana te. Parce que quand tu es déjà professionnel, oza déjà na oyebi déjà, donc batangeli o scénario na batangi histoire, okela déjà na eloko na oyebi déjà ke na banda tournage ya mosusu na osi une semaine, opréparé yo moko, opréparé déjà makambo na yo. Donc ntango bokutana boye, ta onyati yango mbaka moko, bokei. Donc bafanatike na nga tout. Merci, nazomoni na bozolanda nga. Beton yo na na kosilisa lokuta. Lokuta fo esila, donc lokuta fo esila quoi. Eza te ke soki oye Kin, nde naye Kin boye, na bando obeta masolo ya bato na kulu dimba, mais moto wana boye te, wana ezaki yuma. Babimiselo fit te. Ah? So fit ebimi. Te, nga nabetaka mpena, nabetaka mpena ke natongaka te. Eloko tozoboya nde makambo kotongaka. Oye Kino, ye vacance, so ye vacance na yo, tala nanu risque ozwi ya 8000 km likolo, okiti yango na seko motonga eyiki yume ya ndenge ebele. Plaisir est trop vraiment. Napeta bwakabwaka badédicace tanga, parce que na yuma oyo baodécourage ngai ya kosakana te. Yuma nayebi so ya kosakana te. Ouais, je salue mon vieux Pati Kingunza, grand frère propre, yaya famille, vieux nanga Didier Kituba, motema ya Anna Kituba, kilo ya Congo. Vieux nanga Gauthier, hein, vieux nanga Gauthier, je te salue en direct de Paris. Sœur nanga Toya Véro cas par cas. Mère yo yebi toujours idéologie. Honorable Patrick Mouyaya, Honorable Patrick Mouyaya, toujours ensemble. Ted Tendaye Maboko Bank, vieux nanga Willy Moucheni, Kodia Mboka. Eric Philo Mobali, Eric Askuda, Masalanga de tous les temps, Junior Cash de Lyon, en direct de Paris, Didier César, Poupon Tati, Maître Loupard, Champion Loupard, toujours tous ensemble. Donc, Masalanga Trezeguet Nzanza, je vous salue tous. Je remercie encore une fois. Ndenge Kotala. Et puis, place tozali, sans oublier, ah, on a Flat Oredezo. Donc, Honorable Kuchi, ah, Honorable Kuchi, yao yango wana Honorable Kuchi. Donc, awa nde toza wa toza na Flat Oredezo. Bino mo bomoni mwa classe yango ti awa mpena, donc malili oyo eza wana ye biso na ndenge ya confort. Bino mo bomoni, donc Oredezo kaka na Matongi awa. Donc bana nyonso ya mikili toza na libaya. Donc nga mo nde naza wa mpena. Donc pour le moment naomona kaka naza na Afrique, soki nabimi libanda, donc soki naza na kati awa, naosentir nde na nord. Donc un temps, donc napesi bato tu balingaka nga mbote, baoyo mpe balingaka nga te, Nzambe azala na bino, mpo eza nango ya vie. Voilà, président encore vie, c'est par ici que nous mettons un point final. C'était là l'artiste comédien Dominique Igor à la présentation de cette émission Barési Baza, messieurs les journalistes. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à l'assistance de mes confrères. Là, je vois les Chou. Rêve. Alinga Bongo, Tania Mabe, Didi Zamboka, Neymar. Nicolo Toara, le système Bombe Longi, Carême, Ezawana, Kitoko. Abonnez-vous très massivement à Exemple Télévision et puis bokende pe kobwaka lisu na Pedro Show. Pedro Show, vous s'abonner très massivement et ça là très bien. Et grand merci na Barizi Baza TV aussi, vous s'abonner aussi très massivement kuna pour to like ça on la tête la ça très bien. Et grand merci à toutes les personnes qui ont suivi cette émission du début à la fin. Merci à Jérémy à moi na mami Yahweh Mabanza et Lambane Lamba Turquie ta partie au monaki le chute. Bakolie oyo ya télé, 23 avril eza anniversaire na ngai, bosalaka nde tosalaka, esalaka très bien. Pour Pontati, je te salue mon ami, mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Je vous laisse suivre cette chanson de la sœur Marissa Kinanga. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya, lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa. Nayembeli yo libanga na Dawidi yeyeyeyeyeye. Oyo osalelinga ezomonana, ezosalema na bomoi nanga, ezomonane ezo. Baza kokumisa bango. Yango nga naponi nayembeli mokeli na ngai ye oyo asala ya minene na bomoi na nga, atikisanga mabe, achangea bomoi na nga lolenge ya kozala nga Sara ye abongola bomoi na nga. O Yesu yo e. Nabonzeli yo loyembo oyo e, nayembeli yo mobali ya libala e, yolingi nga na Alona, yo mpe likya ya basantu, Yesu ye. Ata masumu na ngai ekomi lokola ngola e, Nzambe na bomoi e, yo ndolimbisaka nga mpe yo petolaka ngai. Ntina nini natika nzela na yo? Nakolanda se yo kino suka ya bomoi na nga. Sunga bomoi na nga, Yawe, tambusanga na nzela ya sembo. Ya, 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 ya. Yawe, Kolo. Yo na papa bozali moko, sala ete yo na ngai tokóma moko. Oh, yeah. Nazala mokanda, yokoma makomi na loyembo na nga, bato bazwa bomoi nga biloko. Yo nde mungwa, yopesanga saveur, yo osianga rivière, papa inondinga aikoni yo moto, papa pelisanga, oza mai naza na pusa, papa soulage nga, mwana mpate. Aleluya, Nzambe na pomo, nkembo nanga. O ngai nabonza bomoi na ngai, Yesu. O ngai nabonza bolenge na ngai, Yesu. Yawe na Abalayama yeo, Yawe na Isayela ye, Rabi yeo. Sesamo biso ekaukaka te. Oyo osalelinga ezomonana, ezosalema na bomoi nanga, ezomonane, ezosalema. Alpha, Alpha, c'est toi, Seigneur. Ngai na ye kotombola kiti ya bokonzi ye, ngai na ye kotombola trône na lola ye, Rabi ye, lipasa na nkembo ye. Ata makasi esili ye, papa, yo nde opesaka nga makasi, ngai nasala na kati nelanga na yo we. Yo nde opesaka nga bilei ya molimo, mokolo e ya mosuni eza. vie. Aujourd'hui, je me suis décidé de te suivre, te donner toute ma vie. Oh. Donner toute ma vie, te donner toute ma vie, toute ma vie. Oh oui, toute ma vie, toute ma vie. Je te donne toute ma vie. Jésus, prends ma vie. Oh. Si je vis dans ce corps, ce n'est plus moi qui vis, car Jésus en moi, c'est l'espérance de la gloire. Je peux vivre sans toi, loin de toi je suis perdu. Je veux être ta demeure, oh oui, pour toujours. Entendre ta voix à chaque instant, oh oui, je m'offre à toi, je t'appartiens, oh roi éternel. Oh. Le danger est loin de toi, sans la foi ni espérance. Ma vie n'avait plus sa raison d'être vécue dans ces mondes. Mais avant qu'il ne soit trop tard, je réalisais par ta grâce que mon âme avait besoin d'être sauvée de désarroi éternel. Elle, c'est de toi, par toi, pour toi que je vis maintenant. Oh. Hey, c'est de toi, par toi, pour toi que je vis maintenant. Je vis maintenant. Hey. Je ne vis que pour toi. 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 Je ne vis, je ne vis que pour toi. Je ne marche que pour toi. Je ne parle que pour toi. Tout de moi dépend de toi. Je ne vis que pour toi. Pour toi, pour toi. Tu ne viens pas seulement me visiter, mais tu viens pour demeurer en moi. Tu ne peux rien faire en moi, oh, à moins que je ne sois recréé. Tu ne viens pas seulement me visiter, oh, mais tu viens pour demeurer en moi. Tu ne peux rien faire en moi, oh, à moins que je ne naisse de nouveau. Oh. Jésus est là pour vous apporter une eau vive qui deviendra une source de vie. Cette nouvelle qualité de vie imprégnée de l'amour de Dieu est pour toujours. C'est pourquoi je vous invite à donner votre vie à Jésus. En ces temps troublants, Jésus est la seule solution qu'il vous faut. Accepte Jésus dans ta vie et tu auras l'assurance pour le lendemain. Prie avec moi maintenant. Comme une offrande de bonne odeur, je te donne ma vie. Que ma vie soit pour toi. Je réalise, je réalise. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Za Exemple TV babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.